Mwa mwa linzanza nga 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 na kati ya wenze kapela wana, boteki boteki bosisi moko mosusu, basheke balanda biso, babotela biso na molangi na bidon. Mbongo na nga so nabomba yango na kati ya sous-vêtement. Masolo e. Ntango nga na motive bongo wana, grand frère biso ya liboso auti okufa, akufa, akufa déjà. Papa mpe ayebi te. Papa ayeba te, grand frère biso akufa. Masolo e. Ntango tokomi na ba 2001, tosisi ba primaire, toke ba première so ba deuxième so ba humanité. Moi je dis non, ngai si mama, il faut tofunda papa. Masolo e. C'est-à-dire ngai nateka matembele, nateka koko wana kutu matembele nabeti te mpo patalaka eza émission. Masolo e. Papa na biso abomba na biso na sa mesa. Masolo e. Papa bavie ekomaki koleka tellement dose 96, papa sikoyo akite palais. Masolo e. Fin du mois toyabi boluka papa mpe basi bafuti, aza na se toyeba oyo aolia na restaurant momi kuna. Tokoma père amona biso ya mosika, akoti na sa mesa oyo abata kolia. Masolo e. Nde baya kobimisa papa na biso, nde koya tosamba na ye, awanga na biso, abi ayebi biso te. Masolo e. Eza film Prince Lwamba. Namona mama na ngai na bilamba otambwisa kote na ropo kipondo te, bami pièce de recharge, nakoka te, nalongwe, natiki bato. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure que vous allez suivre cette émission. Émission na biso, Masolo na Masolo, tosololaka, tobetaka masolo ya artiste to star na biso oyo tokoyamba na plateau, musicien, comédien. Donc, mutu nyonso peintre, mutu nyonso aza artiste, joueur, donc mutu nyonso oyo amoni kaka aza artiste. Soki abengi biso na ba numéro na biso tokomaka na se, tokoyamba yo, tokobeta masolo, tokosolola. Soki oza artiste te, osepelaka vraiment babeta histoire na yo to masolo na yo, osolola na public, ozwa conseil, obengi biso, tokosolola, tokobeta masolo na yo kitoko makasi. Donc merci beaucoup à tous les abeilles, ba les abeilles nyonso, napesi bino bambote ebele. Et puis eh, mikolo bakoti biso babi famille libota quoi. Donc bonjour na bino et bonjour lisusu na ba abonné na biso nyonso ya Karine Yamado TV. Soki lelo vraiment site oyo ezo résister, eza parce que na fidélité na bino yango tozo continuer kosala mosala oyo. Donc merci beaucoup. Et wana vraiment Gloire Nguma afongolela nga caméra na nga, naza na invité na nga oyo aza spécial mpo na nga lelo, oyo tobengi na nkombo ya Papa Bosse. Lelo vraiment akotangela biso ba date, ba année, ba jour, ba heure, taka yayebaka na ba seconde. Donc lelo vraiment tokosolola. Donc toza na papa, Papa Bosse na plateau. Papa, bonjour, bonne santé papa. Ouais. Bosse. Merci beaucoup. Bonjour maman Karine, tout doucement, rythme du pays. Balobi béton, donc Fachi béton quoi. Fachi Donc, béton. Petit à petit l'oiseau fait son nid, Nzambe azobatela. Eloba ya dadi mavuangi eza na terrain mais wana na nini? Ah non, wana ya dadi. Vraiment. Merci beaucoup. Donc je suis là. Et Boni santé? Nzambe azobatela ngolu, donc voilà. Naza. Ozali. Tozoyokana te papa, qu'est-ce qui se passe? Problème nini? Tozoyokana te, tozomona yo te e Papa Bosse, Papa Bosse. Na Nzambe nazoyokana et nayebi na mokili mpe nazoyokana. Ah, ok. Sauf quand peut-être moi il y a un petit temps nde tomonani te na yo. Mwa mikolo mpo oyo ndako na nga déjà ebubu nasala, donc Nayebisi télé yo, lelo réalité. bazwi yo na masolo. Lelo bazwi nga sikoyo na masolo, donc je sais que ça ira. Toutefois eloko toyaka na temps nango, il y a un temps ya kozala mpe world, ya mpe un temps. Nzambe ayebi mabe to soki tokendaki na molili nde okozalaka likolo likolo, songe mokolo kokita nda olali. Mais pa Nzambe ezalaka ya un moment donné afulumuki me ya moko mpe Mwa ozalaka réussite mwa wana esala réussite mpe ozala ka nango vraiment te, mais ozalaka na mwa cadence moko boye. Po si aujourd'hui on dit dit papa de tonalité, Bossé peut être déjà là, le pas peut être, mais Bossé doit être là. Si on dit 5, l'historien là, parce que na école na ngai ya année na ya théâtre de jamais vu depuis Titengessan na 74, depuis Mama Iwaso 61, donc voilà. Nazo lelo na Lelo, donc kufi. Papa Bossé ya na Aza kaka, identité na ya sele masasi papa petit nango ya na histoire moko, eloko moko ti lelo oyo ezala te. Donc soki bato bakosala makambo se bakokóma na école na nga. Voilà, donc c'est que naza ta bato bayoba deya ke na 1973 Mobutu abetaka discours moko entre 4 heures du temps entre frère na ami na oni, donc Ah, c'est déjà papa, historien. ekomi mpe ebele, ezela otangela biso ba 1970, ba 1980 wana na histoire. Kutu système na komi na mikolo ekomi ya badécennie. Décennie. C'est-à-dire 10 ans, 10 ans, olena lobaka tobeti 10 ans, yo poni kaka depuis 1940. 50, 50, 60, 60, 70, 70, 80, 80, 90, 90, 2000, 2000, 2010. Donc tu fais les choix. 2020. 2020. 2030. Ah, ok. De 2030, est-ce que tant au quota, Ndokoloba archive, lisusu. bah, événement aussi, mais comme histoire. Ok. Voilà. Donc, bon, c'est effet azokola, effet banezoya, plus maël les sous. Ezobakisa. D'accord, merci beaucoup. On est avec Papa Bossé, vraiment toujours solo là. Et puis, donc, nayebi yo lelo vraiment plateau ezoyinda. Danger. Ndeka tobake tokoyindika mabe na plateau. Donc, Voilà, kaka danger, Papa merci. Bossé. Papa Bossé, aza quantième na famille. Et Papa Bossé. Papa Bossé, nous, nous étions nés. Nous étions nés parce qu'il y a certaines qui ne sont plus là, qui ne sont plus en vie. Et on a dit que Papa Bossé, j'étais sixième auparavant. Actuellement, je suis troisième. Si on était neuf, quatre sont morts. Ok. Et nous sommes maintenant restés cinq. Dans les cinq, je suis maintenant troisième. Ok, vous êtes sixième de la famille. Papa na maman baza. Maman Zali. Ok. Papa. Tant que Maman Zali, c'est que Vous répondez nde bafan na yo, répondre nga te. Baquestion eza ya nga, baréponse eza ya yo. Donc Mama yo répondre Zali. nga kaka. Papa biologique. Biologique oyo aboti naza papa oyo aza te. Abokola yo aza te. Ok. Ok, vraiment na émission na biso Masolo, tosololaka mpo bafanatique na biso bazalaka na mposa oyeba source ya star na bango. Lelo bato bamona yo oya na idéologie na yo na kati ya théâtre, esala yo mpe evandisa yo. Tokokóma na point wana, mais biso tobandaka mingimingi: Bose auta wapi? Bose eteki, Bose abotama ndenge nini? C'était passé comment? Bose abotama ndenge nini? Okoli na kati ya ndaka papa na mama ou bien okola papa côté mosusu, mama côté mosusu? C'était passé comment? Mais kaka expliquer biso po to comprendre. Ok, Bose, Bose ezali nkombo d'abord na bano na nkombo. Bose ezali nkombo, ezali nkombo familial. Neti nga, moi je suis mongo 100%, papa mongo, mama mongo. Chez nous balobaka neti Karine, baloba baseka Karine, c'est-à-dire Karine aza représentant ya famille Karine. Donc mama, papa soki bazalaki na couple, basangisaki nde ezalaka papa Sombo, mama Marie. Mwana azwaka nkombo ya papa, nkombo ya famille etambolaka, ezalaka nkombo ya papa d'après biso bangana, parce que mwana aza patriarcat. Bose abotami na maboko ya tata na mama, akoli na maboko ya tata mama. Un certain temps, papa atiki mama, akei nde esalaki ke Bose akoli na maboko ya moto mosusu. Voilà. Et l'entretemps, ntango akei, atikaki biso, on était encore trop petite. Tokolaki na bandenge moko ya oka Nzambe alingaki. Mama azosala bavoyage ya ba 3 mois na Brazzaville, 4 mois même. Et en fait, moi là, à cette époque, j'étais encore dans l'école primaire, hein, vers les années 86, 87, 88, 89 même, dans une école primaire. Et bosser, manger, aolia tomate, ya mbuma na lipa pour la classe. Donc c'était le passé, mais on ne peut que parler parce que moto mosusu faut bape via moto nini. Oui, parce que azalaki. esalaka biso bien. Voilà. Omoni, biso nde bacongolais, elekelaka biso soki moto azobeta histoire ya vie na ye. Le contraire, ndenge yo oza star, oyebani monde entier. Soki nalobi ke oyebani monde entier te, nakosi. Je pense que ozwaka mpe appel ya Matadi, Partout. ozwaka baappel ya Ya bamonde entier, Babutembo. bato nyonso babengaka o babutembo et tout. Bamali, ya bacôte Partout, d'Ivoire, bato ya nyonso bacôte mosusu derrière na babengaka. téléphone. Tout Mituna le eza monde pays te nini connaît. nayebi nanga te, mais Ah. nayambi. Tout le monde, tout le monde te Dieu connaît. merci. Alors ça fait du bien ntango ozo expliquer bango place Bose auta. Bose auta air papa na mama bakabwani. Donc Bose abotamaki déjà, papa na bakabwani, c'était comment, grand Ezalaki na frère? 1900 combien? Parce Ok. que eza makasi na badate, faut expliquer biso c'était Sans comment. problème. Grand frère Boso akufi na 93. Papa ma bazali na bamésentente, c'est-à-dire papa azalaki nano na bozwi te. Moi, mon père azalaki abandi ntango auti mboka ye na 63, seulement badire na ye vis-à-vis na ngai nde na naolandela ye. 63 aki chauffeur na société moko meko, aotambwisa mare. Bamare na so babalani na mboka. Bamama na ngai azwi ma chance ya kotanga classe te, mais mon père a étudié au moins. So bapère oyo batangi mingi, lokola kopali ke mwasi na ngai atanga vraiment te, atanga te, bref. Donc akosala eloko moko boye, soki mama alingi aloba, ayebi ke na intelligence na nga na kodomine ye na baexplication. Père. En tout cas, papa Bosse, là, s'il te plaît, et omoni ba émission na biso tosalaka, esalaka ke erevelaka makambo mosusu ya bato oyo baza libanda, soit na kati ya mboka na biso. Motu moko akoki kose retrouver par rapport à histoire. Alors expliquer biso calmement to comprendre, parce que ntango olobi déjà ke mama atangaki te, papa azalaki intelligent, et tomoni déjà ke mama atangaki te, donc ezalaki déjà moko ya bapoint faible oyo ezalaki na kati ya mariage. Donc tomeka kosolola yango bien mpo epesa biso espace par rapport ya bandeko balandi mosusu oyo baolanda biso ti lelo, mpe bamosusu mpe batanga te, me bana bandaka mabala baka oyo mpe ekomela bango. Ah, ok. Papa na mama biso, papa na mama babalani, balingani na 1964. Mpona père na nga nayebisa nga, balingani na mboka. Papa ayaki de akini na 63, azongi, ayaki armée, mosala kisoda esimbi te, azongi. Ayofungola miso. Ntango azongi sikoyo, chiki na Mbandaka, atangi, asilisi, azwi mare na basankusu, baye Kinshasa na 64 po azosala banavette. Ntango aye na mama, atiki mama awa, akomi sikoyo, ake Mbandaka, azongi, ake Mbandaka, azongi na ndenge mpe aye kokolisa baétude na ye. Baye kosala mariage depuis 63. Mwana liboso abotami, grand François liboso aza mwana 68, ya mibale aza mwana 70, ya misato 73, quatrième 78, na ngai 81. Ndenge toye koya, papa na mama basali mariage depuis balingana, baye kobalana na 1980. Donc babalani, baboti mwana liboso, ya mibale, ya misato, ya minei, cinquième même, ya mitano, sixième. Nde bayobala. Nde bayobala. Donc ngai, ntango avant nabotama, entre ngai oyo oyo ngai nalandi abotami 2 ans, troisième Entre année. yo na cinquième. Cinquième nde bayosala mariage. Basali mariage mpo nga vraiment nazwa ntango tuna baboti na nga, parce que nazalaki motu mona okola, nandolinga nayeba Qu'est-ce qui qu'est-ce s'est qui s'est passé? Passé, qu'est-ce qui s'est passé entre bango, bende bakutana mpo babimisa biso. Kaka na mwa mpe curiosité wana, voilà. Curiosité. Oyo natuna te kaka nde ndenge nini basalaki mpo babotanga, mais oyo nayebaki Wana ke okotuna te. Te, wana eza di Wana otuna te. bomanke ti. Eh, wana Eh, omanke donc papa. nazalaki obligé ya kotunaka biloko mike mike: "Papa, e komba papa bino yaka nani? Papa, osala wapi?" Ti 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 nde papa ndoyebisa sikoyo bacomportement ya papa ekobana mabe. C'est papa mosusu, ntango ayosala, asalima na basociété na hôpital ya Kitambo, azalaki na ye huissier, sentinelle, afungola baporte, basalaire malonga vraimen te. Aye kokota na, auti na meko, na meko, aye na hôpital ya Kitambo tititi. Après, ntango ngai napotami, titi aosaka na hôpital ya Kitambo ti ntango aye kozwa cope moko na 1987 na OCC. Sika sikoyo papa bandi kosimba mbongo. Ntango abandi sikoyo na OCC na 87 wana, déjà petite sœur alandi nga, asi abotami. Mwana nsuka biso aye kobotama na 1987, nde père abandi na OCC. Papa, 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 mbongo ye, badote ye voiture jeep, akomotambola na marque ezalaka Land Rover, Land Rover. Rover série. Eh, wana, voilà. Ntango Mobutu ekopesa basoda Niva na nonande, apesaka mpe na basociété. Papa sikoyo baye kopesa mpe jeep Niva, ezalaka deux portière ya rouge. Soki aye nango, aokende be mosala 2 jours, 3 jours. Soki aye, omona azoyesa mama Marie: "Oyebi chef moko azalaka na troisième niveau, société na biso eyaka sept niveau, troisième niveau, azalaka mwa pembe boye, vie inte." Ah bon, akosi kombo mobi. Mona mama mpe nayebi ye, mwana so abenga Franci, c'est mon prénom, c'est Franci. "Franci, oyebi te mpo nga balobi mingi Mesela B." Quand j'ai grandi, moi on m'appelait Mesela B. Mesela B, on a trop doux, calme, je ne parlais vraiment pas totalement. So ayebisanga: "Mesela B, oyebi te ke vie directeur Yema, directeur Yema moko azalaka boye?" Ah, moi soki obi kaka nayebi ye, mwana moto akufaki yango, nga bazwi nga chauffeur, nayede bango yango fula na libanda 2 jours. Nzoka nde papa bandi sikoyo bavi. Ntango azwi mbongo, azalaki na souci ya vie. Sikoyo azozwa vie te, parce que mama moto ande kosokipe na ndako. Mama azoki ba Brazzaville, oya boye, fute biso baminerval, tolia bien, tokende ekole. Mama osala ba 3 mois na ba Brazzaville. Malgré kotanga na ye ye te, azalaki femme cascadeur, donc commerçante ya osakana te. Eti à tel point que biso, mama osala ba 2 mois na Brazzaville, c'est-à-dire tolambika matembele moka mate po tolonaka mwa bilanga mo libanda na biso, tolamba te. Donc obuki kaka matembele, okati yango, otyeka pilipili yango, mungwa, mafuta eza nango te. Mais papa aza na Pilipili wana kaka, papa okende ba 3 jours, 4 jours, pilipili wana kaka na mwa mungwa, ebendisi bino mwa fufu na ndako, bolesi isifi, bokende bolala. Lobi na ntongo boke classe, olamuka bele oyo toza na mbongo mapa te, te, bobuki masangu na bilanga, botumbi yango na réchaud, devine réchaud etobola masangu nyonso. Masangu toliaka na mwa mai wana. Sikoyo so mai eza te, mais oza na choix te, wana obligé, wana obligation sani ya kolia. Et puis totanga très à l'aise, vu que so mama emona fute bino emiso mona ne mobimba mpo ye aza moto bavoyage. Mais ndenge azovoyage wana, tozalaka na papa moko adoyela biso bamessage, ezalaki na mpo mare adoke mingi Braza. So ake Brazzaville, ateka, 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 akangisi mbongo, mona aye na bichi Ngobila, tinde pa Camille. Pa Camille aki handicapé, mais andosala aki handicapé ya beach. Mona so masu eye mama apesi capitaine pesa pa pa Camille abeki. Mona so apesi ta mosusu 100 $, akabeli ye 10 $. Comme selanga 100 $ na ndako, bana basomba mwa loso. Nga na koya kaka mwa ekoya mwa ye mosusu. Mama abengi mwana makulutu mo bazalaka na ya Brazzaville, ya José, que ton âme repose en paix. Aza akomaki mpe soda colonel. Ese esalanga mokanda mona akomeli mokanda, akomeli: "Papa, oza na kimia, mobali na ngai, nalingi yo mingi. Naza awa, nazobunda kaka mpo toza me mbongo oyo natindi, garde bana oyo mpe baofuta yo. Soki ozwi mwa salaire moko, apesi, bafuti père." Omona ye mo père akotindela mare ndambu moko boye. Donc bakofuta mosusu 300, atindeli kaka 50 $. Biso ku toyebaka biso teke bafuti père jour nini, toyebaka mpe jour ya salaire ne te. Mais nous, Dieu nous a vraiment sauvés parce que tobokoma ke bana mo makili esili, ma esili eleki na biso te. Neti nga, depuis nakola na boye, nga bazongisaka mai te. Nam te. Donc voilà, tokoli, tokoli, tokoli ti mama osaka banavette na yo na baBrazzaville. Papa bavie na yo na toyokoma na ba 94, 95. Papa bavie ekomaki koleka tellement dose. 96, papa sikoyo akite palais oyo eza soki vie adéserté. Akei, atiki. Akei ma sikoyo okeya okende maki, akei, atiki ne sikoyo bino. Sikoyo mare babota bango 7, baya nde bakufi 4 na mboka. Na Kinshasa azalaki ya mibale, moko akufi, atikali ye moko. Na mboka batikali 2 lokola 3. So na mboka yango, bango to baa nanu na vie moko ezali inférieure ke ye. Bango oyo mpe na mboka batikali mibale wana, mwasi na mobali, batanga na bango mpe te. Comprendre, baa mpe na eloko balukaka te. Bazelaka leki na biso na Kinshasa. Soki afandi, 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 atindi biso mwa Atindi biso eloko. Mwa code, mwa colis eyebi foni à l'époque, foni ye biso mona mare oke 9 heures, azonga 16 heures. Fasi tiere bakokende benga bango na ndako, baye basololi: "Natieli bino mbongo." Be mona bapesi bango na misusu, exemple mosusu mwa 20 000 francs, 10 $. Bazwa mbongo, base mwa 2 semaines, bavivre. Mama mpo azwa mbongo wana, il faut auta Brazzaville aya. Grande sœur mama so alandaki oyo oyo ayaka na Kinshasa, azalaka nde na Braza. Brazzaville ezalaki mama so bandi oke Brazzaville depuis 73 ti jusqu'à ce jour kenda nde azongaka. Donc nous, on a grandi vraiment na mbongo ya Braza. Moi, je suis grandi na mbongo ya Brazzaville. Mbongo ya Brazzaville. Mbongo wana etombola. Mama na nga osomba babilamba na tombola, adimine dimine, barepasele yango na bafere ya makala. Mbongo moko ya pasi et puis Après c'est tosali trop colis, difficile. Tofini fini fini sac ya babande vert wana, mso mona deux sac. Ok, bon, so devient deux sac, mso mona ekoti 600 pièces. Faut atekaka mso par jour, akoteka mpe 5 6 ti mokolo 600 pièces wana esila, nde mokolo ya osala nini, azonga Kinshasa. Soki atekateka, monike nasimbi 200. Nayebi. Bana Tonton atikaki moko mpe bango. Place tokola, ye asala ya bongo. Omoi so atekateka miki, ah, bana batikaki na Kini 50 $ eye wana. Papa akenda déjà, biso toyebi kutu adresse ya papa te. Tolandaki ne mosala, tomonaka te. So toyei na mosala, mona papa ve sombo azali kaka abimi. Mais azwi bandoi nyonso apesa biso, abima na akenda ti ti ti. Biso bino boye tokata baclasse te, tocontinue, tokomoteka manioko. Grand frère na biso moko akomaki quartier lisapo, ye mpe akufa. Ene na biso apesi biso, bautaka kati komba mona edingwe na boma, aye na ba 98, ayebisi biso: "Bon, bozwa 20 $ oyo, bosomba manioko." Bon, tosombi saki ba manioko, manioko ya mobeso. So tobanda tokisaka ndambo, tosombela mwa plateau. Ngai, grand frère na petite sœur alandi nga, mwa suka lokola ayaki bebe, batambola na mama moke. Mwa totokisi bongo, tokaboli yango na mwa baplateau. Nga natie yanga na motu oyo, oyo nga mpe nalandi atie, oyo mpe alandi nga, mwasi atie. Toya na wenze mo eza na Yolo, na wenze ya Yolo. Totambwisi wenze mo mpe Na wenze Kapela. Na Kapela ya mo mpe, toke mpe na wenze ya Gambela. Mais mingi ezalaka mingimingi Kapela, mpo Kapela yaka wenze oyo tooteka mingi. So totekiteki bongo, okangisi ba omona suka bose mwa compte. Lobi su toswa makala ndambo, tobomba ndambo, su toswa mwa ndunda, mwa poisson, bozonga ndako boli. Tandis que na ntongo, excuse, toke classe. So oke classe na ntongo 12 heures, toye, totokisi manioko. Après toki oteka na pokwa, tosala inventaire ka bongo. Semaine oyo tozala tour à midi, toteka na ntongo. Semaine oyo tozala tour à ntongo, toteki na midi. Tititi mama mokomosu totika classe boye, bayesi so mama abino aye. Ah, eso mama ye ya fête na palais. Feti. Wana basombi biso macaroni mo bribano, ezalaka mwa courbe boye na soso ayasa oyo toboya dena. Biso mama abino aye, mais koboka saki na nzela te. Oye sikoyo souci donc, ah, Obwaka non. plateau. Le temps passé, hein, ça vraiment, ça fait très mal. Toye bomona mama ayebi biso bana ngai 3 mois après, omona ayelaki oyo pantalon ya jean wana badélavé. C'est wana délavé, bajean sale te, mais délavé. Apesi yo pantalon, pantalon ozobina na balabala journée wana, semaine wana bino na bino. Mama bango aye, papa soki ayoki mama komo ya vie komo changer, mama komo viva na papa moko andosala na SNEL, un vieux comme ça, nabosi même akombo na ye lisusu. Mpo otala sikoyo loboko moko kaka na obima be na voyage, bana baotikala nde nini? Fo kaka amwasi mwa motu moko par hasard akozala ata naza te, papa eleka kuna, tikela bana ata mwa loso. Tomovivre bongo ti tozokola, tozokola. Papa sikoyo akomo comprendre ke bajeune yango mpe bakomokola. Tant tokomi na ba 2001, tosisi baprimaire, toke bapremière so badeuxième so bahumanité. Moi je dis non, ngai si mama, il faut tofunda papa. Mama bio point nini? Nga napesa idée nga bi te. Moi je dis clair, nga mama, faut tofunda papa. Au point nga bi non, parce que papa kosoutenir biso, comment papa kosundola biso ntina niveau oyo? Bana oyo ye moko atuta atoloke, bana na nga, bandoi na nga, mais atika biso nyonso ti lelo sans suite. Nyonso kombo moko. Toa famille Sombo, bato tu bayebi historien. So asenga identité, kombo ya Sombo ezalaka na kati. Donc soki ntango na raisonne yango, esalinga mpasi na lela journée wana, na bela même so baleka basi bakope te, ye azolela nini? Mais mama kopeta bi non, okosa te. Soki ntango nga na motive bongo wana, grand frère biso ya liboso auti akufa, akufa déjà. Papa mpe ayebi te? Papa yeba te, grand frère biso akufa, amona mpe liwa na ye te. Ya mibale mpe ti akufa, papa mpe amona te. Eh. Ne me dis pas ça. Oh, mais leki na nga kuta okuta bali okuta oyo alandi nga na nsima, sai mariage papa na ngai ya te, papa assiste na mariage ya petite sœur. Nyonso naka mpo mama atanga ye te. Mwana nsuka na biso, papa ayaka kaka, azwa enveloppe ya dot, bakaboli na mare, asi nzela ke ti ndenge babali ye, ti ndenge mosi akotaka, alia te, amonana te, ayebi mpe te bafete na mo ndenge eleka. Oyo nga nalandi, ntango auti kosala mariage nde papa ekoya wana deya réconciliation ekoti na ba 2019 ou 20 awa nde réconciliation eye. C'est biso papa biso tose réconcilier eseno ata 2 ans te. Pendant tout ce temps, depuis 97, 98, akita palais. Donc bandeko nyonso bakufi. Grand frère ya misato akufaki, ya 4 ans bakufaki, atikaki deux parcelles na deux voitures. Ntango bateki bomengo na ye mpo bakabola bomengo, nde papa ekoya aye, c'est mon fils. Na matanga ya grand frère biso ya minei nde azalaki, aye, apesi mpe contribution na ye ya 100 $, akei. Bagenre bango ya société baye, mituka na bango eyaki ketre mosusu, bacimetière baye koya. Donc assiste kaka na matanga ya na biso ya misato, ya quatrième. Tu na vie oyo tovivre lelo, il y a trop de réalité ya ke motu so avant ti oyo bandi obetela opasse na yo, olobi e yanga kutu bien. C'est-à-dire nga ateka matembele, nateka koko wana kutu matembele nabeti te, mpo patalaka eza émission, ntan mpe kozala mokuse. Te, biso toka na mposa toyeba. Donc matembele nateka, ntango manioko esili, esali sikoyo ke manioko esili na palin, saki vi asombaki esili, mbongo mpe bokangisaki eyekoka su te, bosomba saki ntango mpe boteka, bomonaka boteka, bolia. Grand frère nga alandi yango, omonaki asombi ye moso, mwa asombi 5 litre ya pétrole, totie na babidon 1 litre, 1 litre, mwa mwa linzanda nganganga na kapela wana. Boteki, boteki, bosisi. Moko mosusu basheke balanda biso, babotela biso na molangi na bidon. Mbongo na nga so nabomba yango na kati ya sous-vêtement, je m'excuse, e ya ye ya grand frère atimbaka boye, babotoli mpo taki so osimbi, otie, omona okangi yango boye, so otie sikoyo boye wana, sikoyo omona oteke, oteke, oteke mo, osimbi yango, oyebi ke fond ezomata. Voilà, et Dieu nous a aidé, bamaladi eyalaki te comme kande nalobaki. Tokoli, tokoli. Ntango grand frère ndenge kokufa, papa yazwi kaka mbongo oyo bakabolaka, bapesaka biso 4250 $. C'est vi abalaka mwasi officiellement, omekokende na mwasi na bana. Père azwaka 1200 $ na ye, ake ndenge akenda wana. Biso mwa ndambo totikala biso mama 3000 etikala lokola toza na lopango. Papa atikali biso lopango, to modifie yango bien, tonga mwa de studio moko boye oyo ekosalaka ke ne fût-ce que un petit rien ekotaka mpo bavoyage. Déjà aussi okomi mokolo, mama actuellement 71 ans, akoli déjà, akoka su kokende te na age akomi nango. C'est plus important okende. Biso soki faut tosala nini? Tosoutenir ye. Yango moto opesa idée wana. Ntango ovia okufa nde asali ke atongi des studio, locataire bakoti, bafutaka 40 $, 40 mois, 80 $ wana par mois. Esalaka ke afuti courant, afuti mai ya pompe na lopango, 20, 10 courant, 15 ya mai, 25 mois, 55 etikalaka na nde esalaka ke esoutenir ye. Bo mafuta aza maa mokolo akozala besoin mwa gu moko alia ye moko, ta mosusu mpe ye oza nango te heure wana ya mileli ye moko. Nde esali bongo ti papa tokoli, todéveloppe, todéveloppe. Ngai nakenda na yo, kende na bandi mosala kisango. Nga soki nazwi idée na bi tokefunda papa, mama bio te, il faut pas komeka eloko ndenge wana te, eza bien te. Oyo wana ba 99. Na 99 2001, non, 2000 2001, nga mama faut tofunda yo te. Nga bi te, mama, faut tofunda ye, mpo so tofundi ye, bakokabola biso salaire. Yo omekobika bi te, mama boyaka complètement. Epesi nga bon asimo elinga nakendanga via kisango ti so akomi sango mosusu mpe nakosoutenir famille. Quand église catholique nayoki jour mosusu ake messe, nayoki baokomisa, tozokomisa baye balingi bakoma banganga Nzambe. Etike. Tike nganga bi te, nake wana nakuli na 98, sikoyo na 2000 2000 2001, sikoyo événement wana bandaki, nakomisi via kisango, nabandi formation pa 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 2001 2002. Nasalaka théâtre, oza na choix te, faut sala tout mpo olukaka Nyonso kote oyo okozwa mwa ozomona. un plus. Ozosala nyonso. Théâtre. Ozomona. Mama yebisinga biloko eza boye, lokola akoti via kisango, faut soki ozwi diplôme d'état, faut okende université. Na mama oza bozwi te. Wana mama si alingi mobali mosusu. Wana papa wana kaka, ah, baaka bapere moko boye, ayaka ye mo par mois mo atikeli mare mo 100 balle, akei. L'essentiel kaka tout fait, non, même tu vaut mieux que zéro. Mais mare mo azwa ye na consentiment na ye te, azwa ye ntango amoni ke mombongo ekiti, fond eza te. Mama te, na point wana okondana mama te. Te. Pourquoi pas mama akoka ye kozwa? Parce que oyebisi biso obike papa akomaki mpo soki ndenge mama tanga te Ah. nde il faut donc akomaki neti kotuka mama en fait. Te, papa vraiment adéposé mama na idée, accompagné ke mama aza intelligente te na ndenge ya olingelela. Surtout ntango batelefone eye lisusu, papa biso akofanda kiti ti 3 heures. Azaka na telefone. Te, wana telefone eye te, na télévision. Parce que devine so heure wana baplasma eyaki nano te. Tozali na TV moko daitronique ya noir et blanc, babouton elekaka kpakpa, IHF na VHF. Donc père akovanda be asisi journal, asisi film oyo. Wana kaka nayebi te soki nakobaye mama na nga, nayebi te soki mama ayokaka ye. Bon, je sais pas le vrai sens, elekaki raison bango bale. Papa, mama soki azwaka papa wana, ezalaki mpona alukaki moyen asoutenir biso bana. Si c'était à elle même, je ne crois pas nga azwa ye. Atalaka na boti bana 9, bakufi déjà misato. Na misato basi bakufi, baya nanga bakufi mpe misato, quatrième aza na maladi. Donc mobali oyo akokaki koseconder nga na moral, Atiki nga. na mwa conseil, na mwa soulagement, atiki nga. Bana bakufi ya mikolo, devine, mwana 68, mwana 70 na mwana 72, babaa batata mingame mibale. Nayebi sio. Hein? Ntango bana ngo bakufi, 68. 68, lelo akozala sikoyo ba 53 ans, je crois bien. 68. 53 ans. 53 ans, 69, 52 ans. Hein. Eh, c'est Donc bon. akokaki kozala peut-être seul moto na kolela bana na leli bandeko na nga, mais mobali aza pota Aza mosusu mpona nga. akonsole Ah, ngai. oui. Mais mobali yango mpe tula mwisi akei. Atiki nga. Sikoyo ndenge atikala bongo, mama soki ezalaki alinga kuta avant, elle allait déjà pointer les doigts ya olinga dès que départ ya papa na ba 97. Ntango aye kolinga ntina ba 2000 ans, ezalaki apota mosu acomprendre ke fond ya malonga eza lisusu te. Voyage ya Brazzaville, oke 3 mois, 4 mois, otika bana, bana basi babandi ya kokola. R wana mpe mode ya kishege ezalaki, mais ezalaki mana baampleur te. Kuluna mpe elaki vraiment te, mpo soki kuluna ezalaka nde aye lelo, ta mosusu mpe bana mosusu bangamaki ya kuluna, ta mosusu mpe historien bongo mpe baboye te, mpo nga na vrai teti oza kombana. Ah, ah. Donc na sikoyo teti moko ya kaye, teti ya bic, oyeba teti ya bafrançais ti. Eh, Baenfant teti. Eh, trop français mais très têtu. Nayokota vie ya kisango, nakota vie ya kisango, nayebi te soki vocation na nga. Ah, nasalaka mpo choix ya to na pas de choix. To oluka kaka kote ni. Kote na kobimisa motu pour que wana bagrand frère mosusu bango bakati baclasse. Oyo atikali comme mwa liboso akataka, azwa même pas diplôme d'état. Oyo nga mpe nalandi azwa même pas diplôme d'état. Sel moto azwi diplôme d'état, ake université. Nga ngaki na université na maboko ya papa wana. Papa na bino, pour Francis, moi je vais m'engager tellement nakola mpe monene pemba bino cet enfant tokotiki boye tabeba te. Nde lokola koma eske via kisango, soki kisango eimposaki faut atanga, totali ke atanga mpo ake kisango, fallait basala une base casser la tête. Base sacrifier. Entre temps papa leki na biso moko alaka mouvancier na mbandaka, nakoya soki ayo mwana ketala ye na Barumbu na veni Maluku. Na biso naolonga mayolo ti Maluku na Prince Kasavubu, makolo, près de une heure ou 2 heures du temps pied, mpona keluka esika bakabela ota mosusu 5 $ ya futa transport ya okende campus, mpo nga abeta mpe makolo aller retour campus. Donc wana papa na biso so toke luke na OCC, papa na biso, je me rappelle, abomba na biso na se ya mesa, mesa malewa. Toye na petite sœur alandi ngai, babengani na ye se il faut asisa makambo tu akomi prasisa père aokipeka biso. Ah, moto mosusu moto abokola ya biso, mais papa biso non, soki lelo yo olingi obala lelo, papa otema fo toki otya ye molongi kaka ngai. Toluki bureau ya DEA. Kolo ba idée. Eh, toluki bureau na bango ya DEA, directeur administrateur na bango, tokutani na ye, babengi ya ye koya. Ntango amoni biso asiliki: boye osani awa DEA, nalingaka bango te, boye boye. DEA na bango yebisi bango, directeur administrateur ya administrateur aussi yebisi abi: mais c'est sombo, tu n'es pas intelligent, excuse-moi le terme devant les enfants, tes enfants biologiques, yo moto oboti bango, basemence na yo, lelo bi olingaka bango te, pour quelle raison? Aotalika to bandi olela de wana, azwa mbongo ya wana ezalaka okoka ba 6000 francs, 3 $, bofuta transport, boya na fin du mois. Fin du mois toyabi, boluka papa mpe basi bafuti, aza na se, toyebi aolia na restaurant mobe kuna. Tokoma, père amona biso mosika, akoti na se ya mesa oyo abanda kolia. Oh. Je te dis, hein, akoti petit yanga mona bi ya Francis, papa akoti na sa mesa olia. Sikoyo esala biso émotion, papa na biso abomba na biso na sa mesa. Nga naloba eloko te, natemi na otalika ti petit sœur aleli ti ese: papa obombani mpo na nini? So biki oza nango te, tobaluka tozonga. Nga ntango tobaluki, alobenga biso, nga bi te, totala te, tokende. Tobaluki mpe tobeta biso makolo, tozonga. Wana ye atambolaka na pick-up ya société, jeep pick-up. Ola loba take bana nanga bomata, eh? Natika ata bino liboso. Natika bino ata na ndako. Nga bi te, faut tofunda papa. Idée na ye elinga na ye oya na tripe ya Kasavubu. Ah, bamoni nga trop petit. Oh, yo mona moke boye, bi te, nafunda papa na biso mpo ani na expliquer na bano relate pa avocat moko nayebi nanga mpe te, aza avocat, nzoka madame moko ayaki wana, abiloba nini, nando expliquer, naolela, expliquer, naolela ti abi nanga ok, akisi na carte nga aza avocate, mais nandimi na soutenir bino. Nde bakoconvoquer OCC, basali siko plainte contre OCC moko abomba agent moko boye oyo asundola bana. OCC sikoyo atindi conseiller juridique na bango ayeko se présenter, lobi non, bango babi te, toza na besoin monsieur tel, tofundaki OCC mpo bolivre biso moto monsieur mpo azomonana te. Nde baye kobimisa papa na biso, nde koya tosamba na ye, awanga na biso, abi ayebi biso te. Hein? Tobimisi biso nyonso bakombo to alobi, abi nayebi bango te. Namona bango te. Aotuna aotuna nanu avocat abi: eh, de quels enfants que vous me parlez? Nga na esi ye papa. Abi oui, na papa mpo na mokolo me na yo naoyeba yo te. Jésus. Nga abi Francis, Francis c'est moi. Abi Francis, nga si mais non, moi nolingaka mingi Francis. Abi ngai nalingaka mingi Francis, je me rappelle pas. Je te connais pas. Nayebi papa, donc toi tu n'as pas mis au monde? Abi j'ai ma famille. Tu as on a tu oza famille no baza wapi? Ayi baza Njili, po fa na Njili. Juge, juge wana azwa dossier, abesi kokoyela biso mwasi na bana. Papa so aza mwasi oyo baza na ye ya mokongo, baye na bana ya mwasi wana ya basi na ya mibali ya ngambe mpe mibali. Lokola bino. Mais je te dis. Ye moto abota ya bango to bana rien mwasi? Ah, ye na mwasi babota te. Liboma. Aye na bango. Liboma. Jour ya koya na bango, toya na mama. Mama biso amema na acte ya mariage. Papa mama biso wangani kaka. Amema na document ya société nde baengageaka, nde baregistraka mwasi na bana. Papa wangani kaka. Ekangaka ye juge abi: mais papa, mpona acte ya mariage batiaka photo ya mwasi na ya Na ya mobali. mobali, ouais. Ayi papa, yo ozoboya elongo mwasi oyo, bo photo eza ya nani? Oyo peut-être akozala chéri mo nalinga bi jamais. Oyo eza document ya commune ya mariage, acte ya reconnaissance ya mariage na bino, yango nde eloko esalaki bakanga Malgré papa. mama azalaki mayele te, mais Eh, abombaki. Abomba document wana. Sikoyo bato apeka idene yaka noko na biso moko akufa, noko Toma, noko Toma bi te, omoni document libala oyo, lokola yakimi bino, bobomba mpo yango nde ekosoutenir bino na longue. Mpo na livret parcellaire mpe, à l'époque banotya bafoto, amema na livret parcellaire na document wana na fiche parcellaire batiaka etandi ya bana nyonso na bakoma nyonso to basombosomboso. Juge wana tu: mais tu t'appelles comment? Abi Daniel. Abi non, Daniel c'est pas un nom, Daniel c'est le prénom. Abi tu t'appelles comment? Abi utakufa na ye na place awanga no. Mais nga loba clair, nakola lokola mwana mwa kola na papa, nga kola kwa nakolaka na mama, onde bato bakufela batata avant. Carte no eza, bazwi carte na ye service, batali Sombo Bongenge Daniel, batali sikoyo Sombo Yoko, Sombo Isongeme. Nga sikoyo Français atikama nde Sombo Bongenge Francis. Donc non, il est vraiment non poste non. Moi je dis mais normal, je suis malade. Donc ce sont des choses vraies oyo eleka. Et Esalanga mpasi moko inoubliable. Aujourd'hui, je peux nakokosela 50 ans, 100 ans, 90 ans, nakobosana tout déception mwasi, mais acte wana ya devant tribunal, papa aboti bino, abika, ayebi bino te. Yango moni ngai sikoyo naconfiaki mingi na papa wana mosusu ti nde papa nakufaki. Même il y a certaines personnes na poto babika ye, c'est mon père qui était mort, qui était décédé. Donc voilà, et c'est lui que je présentais partout, mon père. Parce que lui t'aimait aussi. Voilà. Donc j'étais à l'Unikin, ti esali ke nalongwe campus na première licence, esimbaki te. Papa nga bani malade ti na ye ntango akufi. Nga na esali mama couvent eye nakoti, nasali kaka une année demi. Deuxième année, baye olongola nga. J'ai compris que c'est pas ce n'était pas ma vocation et aujourd'hui je suis artiste oyo lelo nao demeurer na angle na nga. Dieu m'a fait grâce de percer là où je suis et je suis en train de récolter ce que j'ai. Et lelo nasalaka effort mama na nga azanga ata lipa te. Et actuellement, ma mama asalaka eloko te, me atekaka. Koteka nde eza nini? Donc akendaka Gambela, atrier, mpo amoniki bavoyage mosika, ako mokolo bana baosokipe, mais esuffire ta mosusu babesoin te, mpo nanu tozwi vraiment te, tozobundabunda. Ta mosusu nakokabele 20 dollars, après 5, une semaine, aye, napesi 20 dollars. Est ce que 20 dollars ofana pendant une semaine? Non, nga mpe mosala yango ezalaka so babengi yo tourne nde ozwi mwa mabanga. Yango ezalaka so tobwaki mwa bato po atindela, okomi kobengabenga ye ti ye mpa omonaka moto azoderange nga. Donc ye biso mwa mpo olembi na yo, otiki, comprenez? Donc mama na nga asalaka nini? Ake na Gambela, atrier babodi, atrier bachemise ya minene, akika na osala na Brazzaville, akei atambwisi yango. Ndenge atambwisi yango, akei, badiminele ye. Après atambwisi yango na Gambela oyo tobengaka ambulant manzeta, atambwisi yango na journée ti esili. Malgré son âge, akendaka. Mais oui, elle peut que faire ça, parce que so abi asala yango te, nga na soutenir ye. Ndeko na nga oyo nga nalandi, bauti kolongole na mosala, andosala na société mambo ya mboko mpe ya monene, balongole mosala, baraison mo be ezanga nango sens. Boyebisi motu fasaka na ba heure supplémentaire, aleka yango, mais non payé, ça n'a pas de sens. Donc moto azosala dimanche, mais bofuta kaka salaire nde normal fin du mois, adéclaré, barévoqué ye. Oyo alandi nga, mobali na ye ando osalaki gérant ya baalimentation, bafarm na basalle de fête, balongoli ye mosala sikoyo 10 mois. Donc omwana nsuka na biso, mobali azali fonctionnaire à l'État, matriculé, mais matriculé na fonctionnaire à l'État, combien tu gagnes? Et admettons 150 dollars, ye mo aza bana 4. Avanda ata wana na place ke. Eh. Donc vaut mieux kuta avanda kaka ata na fonction publique yango ke azala chômeur, mpo ana bana 4, bafutela ndako na bango, fo bafuta ndako, bana na fo batanga. Est ce que bakoaider mama 100? Non, non. C'est seulement moi que j'ai deux enfants, mais je ne suis pas encore engagé à quelqu'un. Autant mosusu na se débrouiller nga moko, nayebi ke nakobunda boye, nazwi mwa 50, bana bazwa mwa 20 pour lokolo bazali pa mama. Nasaka soki force oyo, nazwi 100, il faut natikela mama 50 mpo aza na bana oyo yanga, faut balia. C'est là où moi je suis. Eza ndako moko te ya monene, nakozala nano na bana te, mpi na ya mobali, bana baba basi, nga boti basi basi. Sikoyo biloko nyonso tout ça fait très mal. Ma maman, une fois na tourné pa ya Gabi makasi ya amor, une fois na tourné pa ya Gabi na Kipwanza, totemi na libanda, bengai papa Alain, ezalaka mpe eza film Prince Lwamba. Namona mama na ngai na bilamba otambwisa kote na ropo Kipwanza te, bami pièce de rechange, nakoka te, nalongwe, natiki bato, na avance, na avance à 20 à 30 mètres, na zeli ntango nayesi mama pourquoi ça abilanga. Mais soki natamboli te, nazwi 10, nayesi kanga bilongo na zonga na maquillage na nga, nazwi moto, ese mama ta otela mata moto, nake makolo mpo abanga moto na mama. Soki oke makolo ti wapi? Zonga moto. Ese papa meme malema, netikali na pont ya Bongolo na Kimbangisa, bakotani ndako, nafuteli moto, ese 10 dollars oyo oluki eloko moko ya kolia, 5000 oyo osombela bana mwa jus na bango. Nazwi ya na pocation sisi tournage. Et Dieu merci, les jours ntana sisi moto mona pota atindelanga 100 dollars, nde nasombela bana loso na semo na sucre, nakitikela bango. Je ne vis que de ça. Donc je suis grandi comme ça, baétape ya vie yango wana. Lelo oyo théâtre nde moto esali ke peut-être nazwaka mwa 1 10, 1 20 dollars. Bon, théâtre na banda yango vraiment na école nanu primaire, oyebi kaka te, na baécole humanité, oyebi kaka basentiment te. Oyebi bana mo bakola na bango bongo, bayaka na école, bayaka persévérer na ntiki. Je mosusu baosala journée culturelle, babi non, bon prester nga atomboli mozapi ojo nga na ojo toneta bamongo, abi ah, nabotama na mboka te, nayebi mboka te. Oza mbongo ye bameka na nameki, bazosekanga, nasiliki. Prof Mokalisi Malulu abinanga: "Non, continue et esala bien, peut-être art no nde moto esala ozala." Nayebisi: "Merci prof." Na ndenge mpe napase befi nanga baclasse baya couvent, bamutu nasalaka bathéâtre ngo, emo na kati, emo nazongeli, emo na kati, emo nazongeli kaka bongo. Na ndenge mpe Nzambe akofandisa nga na angle yango ya théâtre, eti lelo je suis historien que je Obima na suis. groupe nini? Nga nabimi na groupe ya Marie Hélène, mais napasa mpe epai ya Viemba Lisombo, epai ya Vengadios, voilà, epai Tatuka Lomo, nde esika na bandaki. Okendeka yo moko to bamemaki? Epa Tatuka Lomo nakendanga nga moko. Mais pas Vengadios, moto amemanga Vie de loin. Vraiment, vie de loin, je salue donc mon président, a contribué trop pour que historien azala historien, vraiment. Vraiment. Même na banzonzing, nzonzing ya liboso nasala epa Tatuka Lomo, ye te moto amemanga na nzonzing, mais ye siko motu akoliseli nga banzonzing ebele. C'est-à-dire film mobe ya poto koza baluka papa mobe yaka, là j'étais pas encore historien. Est ce que lelo mpena so olobi obala mwasi, okolinga obala mwasi oyo atanga to mwasi oyo atanga te? Sike basi oyo batanga te bazomérite mariage te. Kotala histoire ya baparent na yo, histoire oyo par rapport à oyo okutani nango na kati ya libota na yo, donc basi oyo batanga te bazomérite mariage te. Bon, en fait, moi personnellement, ezaka Nzambe ndenge oyo apesanga. Mposo na bio atanga, ntango mosusu atanga, aza impoli, aza bizarre. Mposi tolo baclair, babala mwasi na mama te, opo akufela tata to po akufela mama te. Babala mpo na vie. Donc nabala mwasi oyo Nzambe apesanga ke ye yo. Soki atanga te, Nzambe ayebi pourquoi apesi ngai. Soki atanga, Nzambe ayebi pourquoi apesi ngai. Voilà. Mais plus nakozwa mpe oyo atanga te, na orienté mpe na bacours moko supplémentaire étant que jeune, esala nango mpe ke bien mwasi azala na mwa niveau eza bien. Mais ma mama ezalaki mpo abanaki na mboka baye, puis papa na nga asalaki ne baeffort te mpo aide mwasi ni ye, plus alande mama, mpo mama soki pembe ye makasi. Eloko ti omoni ye baproduit ndenge esala ye bamwindu wana na kotambola so na bamoi. Donc même baproduit ya nini ya bati ya bapo na bango ndenge ebeba bongo, baproduit mosusu kutu naluka yango, naomona yango te, na fo kosenga kaka na bapoto ya même mama. Ntango auti obela dernièrement, tension edérangeaki ye, ya une dame moko, mama Marie Claire, Marie Claire na Londres, tiniaka bakisi ya tension, ya sucre, ya cholestérol mpona mama. Donc ça m'a vraiment beaucoup aidé. Te na théâtre, bosi alingaka nini na théâtre? Bosi alisepelaka na nini te na théâtre? Eloni ebetisa mabaku trop na kati ya théâtre? Eza plus ka motema mabe ya jalousie, keto, hein, voilà, c'est motu parce que bazoloba motema mabe. Te, mais bino bobi bolingana makasi. Kolingana ya télévision na kolingana ya télévision te eza des choses. Différent. Je peux parler ici que Karine oza ndeko nanga mwasi na motema, na lingango, mais circonstance moko ekoma, Karine conscientement d'elle-même on comprend que Bose alingaka nga te. Actrice moko tokomelanga delema bia: "Yaya, oza grand frère nanga, vraiment bazotonga copain nanga mo quelque part." Yo nayebisi ye: "Non, non, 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 ce n'est moi, j'étais pas là. Voilà ce qui s'est passé, ça, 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 mais moi je connais absolument rien." Na expliqué clair, parce que ngai nde nabe naturellement de moi, j'aime pas bato batongaka batima mutu, c'est que moto wana abangaka mutu wana. So si j'ai un problème avec Karine, non, benga Karine: "Ma Karine, boni santé?" "Bien." Tala wana, balo likambo eza boye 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 boye. Karine apesaka mpe expression te: "Bose wana yango mbale ezalaki bongo te, ezalaki boye." Ok, c'est bon, c'est bon. Je peux pas parler derrière Karine: "Hey, écoute, nakomo." Non, ça nango te. Voilà, donc motema mabe nde ezwa place mingi, mpo motema mabe eza grand frère kindoki. Mpo moto asala mabe, fo ayoka liboso motema mabe. Totomona récemment bandeko moko baleki bapoison récemment, erenie paf, bandeko mosusu baye kokufa kufa paf, bandeko mosusu bazodéveloppe bamaladi bani, donc Est ce que oyebi ke baempoisonné président Caleb? Oui, je suis informé de ça. Naokaki yango lobi. Lobi kaka, mais wana c'est mon vieux, je dois aller peut-être obi kosala mwa coup d'œil. Eza mabe te, eza bien, mais sauf que tozoyinana mpo na nini? On gagne quoi? Mpo ntango tozwaka badon, soki nde bakabelaka biso, bakabela biso nyonso ndenge moko. Aza na deux options: aza politicien. Aza moto ya maboke, ndenge tomibengaka bato ya maboke. Bon, soki si c'est réellement eza poison, tu comptes ke akozwango na théâtre to na politique? Bon, ngai nayebi te kasala politique, c'est toute la première fois ke Oyebi te ke président Caleb apostula? Ah oui, oui, aza apostila. Oui, c'est un ouais. politicien aussi. Mais apostila sikoyo nde na domaine nayebi te, apostilaki indépendant na parti politique moko? Là, je je sais sais pas, mais nayebi kaka Voilà. Politicien, asalaki bacampagne et tout. Mais mpo na théâtre, vraiment, je ne crois pas. Loa peut-être na monde na bango politique. Eh, théâtre na biso ezaka nzala nde moto esalaka biso bongo, ce qui est vrai, mpo toyinanaka yaka mpona towela bamarché, batournage, mpo gagneka ata mosusu 100 dollars, 50 dollars. Mais politicien aoyina yo mpo onuire ye. Eh, akobomo mpe facilité, hein. C'est politique, eza angle moko terrible, hein. Moi, j'ai fait la relation internationale à Likin, c'est bizarre. Donc politicien, s'il faut na sacrifier vers oyo elongwa mpo nga na vivre, je dois le faire impérativement. Donc ce n'est que normal. Mais vraiment, de bonnes guérison. Nzambe na lola oyo apesaka guérison apesi guérison, oyo aprotégeaki Jonas na limuna monoko mbisi, Nzambe oyo alamusa Lazare na kunda, Nzambe oyo amonisa Bartime, Nzambe oyo abimisa Daniel na libulu ya bakosi, nayebi ka kobatela. Lelo ozopesa bato nini conseil? Bato bakola lokola yo, bato baviva makambo oyo vivra, bato bakutana na baproblème oyo okutana nango, bato bazala choqué ndenge yo ozala choqué, conseil nini ozopesa bango? Na vie, faut ozalaka na bamaîtrise. Maîtrise efutaka ebele. Et vous savez, la vengeance, c'est un fruit qui se passe dans le froid. Mais ce n'est pas vraiment nécessairement de faire aussi vengeance. Soki okola lokola nga, Nzambe lokola apesi yo moyen to na niveau akomisi yo, c'est que apasaki yo kaka ntango moko boye ozalaki no pèlerin na moment wana, tokobenga yango en quelque sorte. Donc anga ata liso grandeur na ye, anga ata liso ke aza Nzambe, anga yebi soki ndenge aza wana, ye aza Nzambe. Lokola aza Nzambe, pour comprendre ke Nzambe aza Nzambe, faut élection na étape moko boye etikala lokola parcours CV ke aujourd'hui ntango na vivre, nayebaka ke soki na pasa na étape oyo, lelo bapatron bakembaka mpe ti. Eh, bapatron mosusu baza nomona mbaki ayade mpe patron, mais azwaka chaque jour, un moment donné mona mpe journée moko mpe bazangi ye mosusu mpe 2000 dollars, mais eza étape. Donc koleka na voie oyo to vie oyo nga na vivra eya lisumu te. Donc mwasi so mobali so olingi mwasi no, ata aza na ye bourrique ya 100, so obi okomisa ye intellectuel, okomisa ye. Eh, eza te ke opo nini te, ezaka papa na biso nde azalaki na ye na bonne foi te. Mais je vous dis, aujourd'hui, je suis le premier fils atindela papa na nga mbongo ebele. Oyo so nazwi be nazangisaki ata 10 francs te. Auti obela awa, prostate ebetaki ye makasi. Papa asi actuellement 78 ans. Eh, papa wana oyo abokola nga wana, oyo nazalaki na ye te ebele, auta akufaki depuis ya cela ba 6 mois passé, hein. 6 mois passé. Ye azalaki na âge, azalaki mwa leki mpe epa pa papa. Papa, mais papa na so abe abenga abe abe avec imposition, hein. Dis alors, tu es où? Dis, envoie-moi quelque chose. Et na so envoie-moi là, akobengo so, surtout so obikaka papa na otinda, akobengo même 25 fois, c'est-à-dire akobengisa même 15 dollars ya appel, mais aozela 10 dollars. Les jours oyo avandisaka bino mposa as'excuse, esalaka bino ndeni? Te, afandisa biso te. Eyalaka boye. Réconciliation eyaki Eyalaka ndeni? boye: papa abimi pension na société, azwi mbongo ya pension, biso toyebi te. Tofa tofa tofandi, nayoki deya na bango, mpo deya na bango azalaka na numéro ya mama, aza na numéro na ngai, numéro ya biso. Abengi mama, azwi mama te, abengi nga: "Bonjour Sombo." Ngabi: "Bonjour papa, c'est le DA." Ngabi: Oui, papa, ah, j'ai vu le numéro." "Ah ben, est-ce que papa vous a servi déjà?" "Ouais, papa nous a servi." "De quoi?" "Abi, maintenant il est déjà payé pour le décompte final." Ngabi: "Ah bon?" Abi nanga, ça fait déjà une semaine passée. Oh, ndenge sikoyo nazwi bagrand frère to na motive bango na bino, boza na photo ke ekuta père lokola toyebaka adresse na ye, mpo achange change bandako wana kutu ya koloba te. So oyebi kaka, toyebi ndako ne awa, 2 semaines boya boya, aza susu ate. Sikoyo na njili nde akozwa mwa mpe maîtrise, tellement toleka ndela baétape mabe, tofundana, toswana, toyinana ti tobi te, tokeka koluka ye, azwi décompte final, faut tosupela, tokoluka ye, tosepela, toluki ye mpe tokomi na baa biso, tomoni toyaki biso tumba moko si 5 personnes totikala, toye ntongo ba 6 heures, tobeti porte gugugugugu, aye ye mo moto alamu kaka, ye afungoli portail, amoni biso, abandi oseka. Donc ntango amoniki biso moko, alobi eloko te, moko abandi oseka. So ndanga moto nazwa courant, natuni: "Papa, nini yango esekisi yo?" Abi: "Mpo nayebi ke boyeli mama mbongo." Abi: "Oui, so ezalaki mbongo te, tonga toyeba te. Bafuti oyo, décompte final, toye tozwa part na biso na part ya mama." Donc toye wana, tovandi, anga biso baja babière, bozwa babière. Nga biso: "Nous, on va pas prendre la bière." So accompagne te biso tout toswane na français oyo akosala: "Papa, nous, nous voulons toujours l'argent. S'il y a l'argent, donne-nous et puis nous, on part." Ngai c'est: "Papa, s'il y a pas l'argent, dites-nous la vérité. Où est-ce que tu as mis tout ça? Où tu fais tu, vous avez fait peut-être de votre ambiance, vos ambiances avec ta femme?" Alors c'est ce que accompagne te. Oh, alobi français, oh, alobi français, oh, alobi français. Etiki eko ye bakoti na ben abi: "Non, soyez à l'aise, il ne faut pas crier, je vais vous servir." Maman abi: "Ok, moi je prends les bâtons de commandement." Abi atienga so, abi: "Chaque fois, c'est toi qui m'interpose." Nayebisi na bi: "Mais opesanga nkombo ya ndoi ndenge nini?" Et puis jour naloba na yango, ye jour nayebisi: "Papa, moni nayebisi yo boye, ngai nayebisi Nzambe nalo natelemeli molimo nyonso elata yo ekomela nga na vie lokola nga na ndoi na yo non eposte no na déclaré epa Nzambe na babi nga balie oyo ozala nango na kati yango." Akoti na ndako, asambi te, abimi, abimaka na ba 1000 $. Abimi nango, biso 5, 200, 200, 200, 200. Akoti ndako, 1000 $, abimi yango susu oyo ya mama. Ngai ese: "Papa, 200 $, c'est bon, 1000 $, mama, c'est bon. Sikoyo héritage nini oyo totikali nango na pension na yo, na retraite na yo?" "Oh non, je nasombi lopango moko na Bibwa, nasombi su moko na Njinga." Bi koma yo kosomba mapangu, bana oyo boti baza te. Baza te. Bien que owanga na biso, bien que tout ce qui s'est passé, tolanda yango, toya papa oboti biso, mais awa sikoyo ndimi biso bana yo. Abi: "Oui, vous êtes mes enfants." Mais oui, ah oui, on va à l'aise, hein. Oui. Vous êtes mes enfants. Vous êtes mes enfants. Papa, ça, vous, vous faites maintenant la fierté, hein. Tu as maintenant la fierté, non? Amoni bah, bokoli, ouais. Tokoli, bama nde famulaki non, oh, bose mwa libumu, mwa ta ya bi bacostume mpe evandi ya bia non, mpo tokenda bato niekulaka jour bachaussure, bacostume, banini. Bolateli mpena do akomprendre ke Tokembaka te. Abandi osekala ti tokoti oyo. Bon, toya, nasombaki mwa voiture moko beyemema biso. Ngasi tokoka te, nga na mata moto. "Pourquoi yo mata moto?" Nga bina omata moto, tolanda na nsima. Boketa mapango. Eh, nde akoti bandeko na nga, azwi moto, toyeti na Njili, alakisi biso lopango moko na Njili. Toye susu na Bibwa na même moto wana, ye moto abenanga na ye moto afutaki yango, alakisi biso lopango, terrain yango na Bibwa. Esili, toye sikoyo, tozongi, toke na bar mo, tovandi. Ngai: "C'est bon, lokola tomoni bepe biso balivre ya baparcelle ya biloko oyo nana oka moko." Ngai bipesi biso no moko oyo oza nango nano. Problème ya te, pia moko. Ah, oyo sikoyo ya lopango nji, mpo lopango nji elima lopango nde na bandako oyo abibwa ndeki terrain mpe azwi sikoyo livre. Non, napesa bino, bokende yango. Ngabi mama biloko nga, mais faut mama azala, parce que mama olatisa ye pete. Awa aza na héritage, aza na, oza na avantage te. Bien, odefendre mama noti na suka boye. Nde ayo kozwa livre parcellaire, apesi sikoyo na grand frère oyo atikali lokola mwa mwa liboso, apesi. liboso. Après bimbongo napesi mama bino, apesi sikoyo nga abiloko oyo eza matata, eza kwa moyibi. Napesi yo kaka biloko, okengela yo moto ya matata, komisa mbongo. Mais so nakomisi te, ofundanga nulle part. O te, faut komisa kaka ndiki olempanga. Bon, sans problème. Nde asombi biso masanga bi te, osomba masanga moko te, osomba nde bakazi ya masanga na biloko tolia. Mpe biloko tolia oyo mwasi nalambi te, po biso mwasi te tosola te, tili oyo topesana ata mbote. Te, aza moto akosolisa te. Ata Nde wana ata ngai napesi toke na bar, toke na bar, asali ba poulet ya kotumba, asomba biso 5 poulet, bamaboke 5, tolia vraiment. Totala, tofaire dépenser mbongo ebele na nko. Nayese: "Papa, piano 20 000 francs." Apres nayese: "Me bana na yo otindeli, otindi bakoko no te?" "O bo, bakoko na nga 20 000, 20 000 yango." Apesi bakoko ne nyonso aki na mbongo na eza soki na faire ba 80 quelques mille dollars. Bon, mbongo apesi ye biso ezalaki vraiment moke, mais effet kalongo edeya na ndako, togane kaka oyo tozwi wana, parce que tongai mpe toperdre même na moke wana yango. Toyaki su na choix te, kwa mama, mama komona badifficulté grave, fait tozwa mpo bamaladi mpe nzoto ko mokolo. Bon, voilà. Et neti lelo oyo, je suis peut-être parmi le premier na bana tout, je suis le premier fils oyo afandi, afandi bi allo ntina yango 15 $. Soko olaki ye na ntongo: "Papa, eza na otina yo na pokwa, mama na tournage na mpe matin moke moke." Mais jusqu'à présent, moke, jusqu'à présent, tant papa na ye kokufa, abenga jour mosusu, tant papa nakufi, ngai toluka adresse ti toke ntina mosala. Toyebisi ye eh, bana papa Sombo bayaki ya boyebisi papa na bango akufi. Eh, sikoyo ye akomprenaki te, ayebisi bapiri o me ngambo papa akufaka abi te, bana babi papa na bango akufi, yango baye oyebisa o. Ah, peut-être pas azalaki choqué na langage. Sikoyo acomprendre te, bana babi papa na bango akufi. Mais baye oyebisa. Mais baye oyebisa nga. Mais nga na vivant, papa na bango yango nde ngai. Comprendre? Ah, esala ye pasi. Atinda biso message wabi tosolanaki moko tobenga mwasi nde mama. Okay. Eh, biso mpe tobi mpo tokende otikele message ya papa donc togriffe mbanda. Est-ce qu'ils ont un sens à l'âge de Te. 78 ans? Tokómi deya na suka. Eh, motema esupportaki mama na kobeta masolo te, etambwisanga ma ya miso. Donc on a vraiment vécu des histoires. So na bina tobeta misusu, mama na nga akweya na Gambela deux fois, akwei na moto deux fois mpo na koke eteka bilamba mpo aluka eloko ya kolia. Mais mobali na ye abala ye, asaka na société moko monene ya mboka, Office congolaise de contrôle, OZAC à l'époque, lelo eza OCC. C'est pas, donc eza kuna salaire moke eza 1000 $. Le vieux, toyei kodécouvrir ando touché 1 million 540 000, donc 1250 $. Mais ma maman Et puis azelaka na mwasi wana 80 babotika te? Ti lelo obota te. Mama oyo baza retraité, pensionné mpe na hôpital Kitambo. Donc seke babandaka bolingo kala. Osa on dirait on a kala. Docteur, papa biso akimai ndako, ayaki mama wana na 97, 98. Azalaki na ye déjà wana. Donc 97, 98 wana déjà baalaki avant. Donc moko biso abenga biso, allo, abenga nga mama yango première fois. Mama nabenga nga: "Allo, bonjour Francine." "Bonjour ma Jackie." Eh, ma Jackie, papa bino asala accident, babukani lokolo, batie plâtre, toza na hôpital na bango ya société. Natuni pa mama: "Ntango ozwa mbongo ya salaire, oinformaka biso te? Ntango oliaka mbongo ya salaire na yo, informaka biso te? Mpo abukani lokolo, no informe biso. Zwa salaire oyo apiaka yo, kende batia ye plâtre, batia ye mpe mabende, ya otelema, otambola. So akufi, toya na manete ya minene ya mwindu na papier mouchoir." Eh, nga biyebisa ye bongo, tokati. Ale grand frère alanda bio te, tobetaka tu, tokebimisa te elongi kuna, esa bien te, asepela amona mabe bongo. Moi je dis ok. Tokei, tokuti papa biso batie lokolo likolo boye, basinga, batiaki mabende. Après 3 mois nde baokita, après un mois nde baokita. Tokomi: "Bonjour, bonjour, bonjour papa, bonjour." Azalaki awa, la fruit, bonjour mama. Akangi elongi nase papa. Toyekaka, toyekaka, toyebisa papa ngai, ngai soki nayebisa papa, toyekaka, toyebisa o towana mposo mpe biso testament na yo. Abi na ngai, abi testament, ngai nakufi na te. Ngabi te, kasi oza deya na bavoie presque ya wana po ti okóma na biloko oyo osatandaki nango te. Ntango yo ozalaka na mama, est ce que tu pensais vraiment un jour kosala baaccident oyo? Papa oyo ya biso toyebaki auta mosala 16 heures, jour baofuta ye le 25, tokendaka biso nyonso na mama na bana occ, tozwi salaire, toleki zando, soki biso basapatu, bilamba, chaque fin du mois okabola biso mwana mwana argent de poche. Lelo ebaluka, ekomi mpo tomona okoyima okima biso na basi ya bamesa, okima biso basi ya bamesa, osala boye. Ayebisi infirmière: "Yebisa mwana na bima libanda." Ntango nga simba nga bandi oyo basi bandi olela wana te, papa te, oyebisa yo kaka eza vérité, oya bokabwani te. Mwasi ya mama okota na sachet mwa noir na madesu ya mobeso. Nga bisi: "Mama, oza mayele moke, mobala maladi, yo toluka madesu ya mbuma makasi boye, ti elemba ere nini?" Bosiko obomaka te, pardon. Non. Omemeli ye maboke nao na kati ya scène, acomprendre mpelake oyo moto maboke, donc olakisi yango. Donc nga na banda kolakisa ye maboke kala. Et puis père na nga finga nga l'hôpital esami: "Regardez moi les abi abi, regardez moi un enfant qui est né dans, hein, en erreur. En principe, vous devrez pas être né." Nayebi se coup de chapeau. Mais likolo nango ndoi na nga. Ndoi na nga. Donc lelo afai na ye nde avandaka bongo, tomonana très rare, mais so tozwi so na mina azwa dérangement, putain, ondima te. Donc nakoma So bana mama kuta mwa silika kopesaka ye ata eloko te, aza moto mabe, ndoki, kopesaka mama. Wana na yo. Mais Aloba so nini? So lobi na pia te. Mama aloba nini? Kopisaka ye te, ndoki wana, moto mabe, asundola bino na bozalaka nano mike, aza ndoki. Ah, mama, soki so mpe na bino pia te, eza kaka esengo te na miso mpe ya Nzambe. Oyo asali, Nzambe na ye afuta ye. Donc bato bakute na baka oyo, dis seulement au Seigneur ke Nzambe afuta papa wana oyo ye asali mpo na yo. C'est le Seigneur qui est au contrôle de tout, donc nous, on dépend de Dieu. Si c'était pas Dieu, mais l'autre, toza nde toza te. Mais je suis pas dans la santé na nango te. Et Nzambe merci, lelo apesi nga mpe barelation misusu oyo ta mosusu ma Karine akoya, ma Karine, mwa 10 $, mwa 20 $, nazwi mpe bapetion balie mwa loso, esali nga mpe plaisir. Donc voilà. D'accord, merci beaucoup. Merci vraiment na bato bozolanda biso. Je pense que masolo oyo aire tosololaka ezalaka mingimingi mpo édifie biso. Ntango star na biso to motu toyambi na plateau azobeta lisolo ya vie na ye, elandango vraiment na bokebi, parce que ça console aussi, econsolaka. Omona motu moko ase retrouve na kati ya lisolo oyo. Ntango ase retrouve, wabi ah, oyo mpenza vie na nga. Ah te, nga mpenza naleka na bastade oyo. Ah te, nga mpenza makambo oyo, parcours oyo nakota. Mais biso ozalaka na juste kaka kocommenter mabe, kofinga. En tout cas, vraiment, omoni, ah, lelo tobeta masolo ya théâtre te. Je pense que tosololi vie ya Boste historien. Yango nde tosololi, tosololi vie na ye. Bose auta wapi? Bose azalaki nani? Bose explique biso ndenge nini akola. Ça fait trop mal ya mwasi moko boye aboti bana na ye na mobali, et puis mobali awanga na bana wana. Ya biso bato tobota, moni biso bato bota so nakomi na point oyo bachair de poule, ozomona, on dirait, donc nayebi te. Mpo oyoka mpasi, fo ozalaka moto obimisa motu na mokili, moninga na yo moto. Soki nano oboti te, balongwa kuna na masolo na bango ya pamba. Oui, tolongwa kuna, mais il y a un jour, ntango okota na stade oyo ya bato babota, ose retrouve te, te, ah te, histoire wana mpena babetaka, parce que ebele mpe base retrouvaka na kati ya bahistoire na biso. En tout cas, vraiment, l'histoire était choquée ya omonaki ya otelema, botelemi na papa na bino, bozosamba. Papa alobi bana na nga te, yebisanga bana na nga te. Biso mpe a test ADN basalaka te. Ok, salisa yango te na hôpital nini, nayebi te. Soki na Ngalima basalisa yango, je sais pas. Soki na hôpital ya Initiative Plus, kombo nango ekiminga, je sais pas soki kuna basala yango. Je sais pas soki a na première ri basala yango na toyebi te. Soki epai ya Mutombo Dikembe kuna, hôpital yango mona oni Mutombo Dikembe, toyebi te soki basala yango. Mais je ne pense pas, parce que toyebi ke test ADN, so bazwi makila, basala yango na Afrique du Sud. Biso nyonso toyebi ke eza na bongo. Alors yebisanga siko, bawangani bino na leta na livret parcellaire eyelakisaki mobali na nga, mais awangani yo. Yaya, okomi na point oyo se retrouve oyo. Yango omona bamama ebele, omona mama mosusu oyo aza na maîtrise te, memie na kindumba. Mama mosusu oyo aza na maîtrise te, akesimba kisi po alesa bana ata fufu. Mosusu soki aza na maîtrise te, donc aperdre, acraquer. Yebisanga siko, mama moko akolisa oyo acraquaka na vie, papa mo akolisa oyo acraqua mpona mwasi. Lelo koli ekomi mpo sombela ata papa na lipa, fo lobisa bato, eza na sens te. Donc merci beaucoup et je pense que émission na biso ekomi nango mpe na suka. Donc merci beaucoup, papa Bossé, merci vraiment ndenge ondimaki invitation na biso na journal lelo. Merci beaucoup. Et oyebisi ba oleli. Ouais, ça fait très mal, hein. Moi, ba réalité mosusu na vie tobeta yango, mais ntango obeti, ofandi mpo comprendre maki. Oza choqué. Ezongi yo. Donc ntango navanda maki mpe nake na Orange Money, natindeli ye mbongo, alie mpe. Faut comprendre maki. C'est une bénédiction pour toi. Oui, une grande bénédiction, parce que alona ye na mabanga d'après ye, mais Nzambe ayebisi kolona wana ya mabanga te, bien que bamabe. Mabele ne ezalaki malamu, ye nde ayebaki kotia fumier te. Voilà. Donc biso sikoyo totiaka nde makala moto na mito. Voilà, oyo tofuta, oyo topesaka wana, ezalaka ta mosusu bamakala moto ya omonaka, on dirait na olia nazoyeba te ya combien de fois oyo yo ozotia makala moto. Merci vraiment, mama Karine. Eza initiative moko bien, émission eza très goût, très bien. Donc baéloge ebele. Donc voilà. Oyebisi baabonné na yo nini, et puis bafanatique no bazolanda yo? Voilà, donc abonnez-vous très massivement na Karine Yamado. Awa nde okutaka biloko ya bien, conception kitoko. Merci. Plateau kitoko. Merci. Accueil impeccable. Donc on ne fait que de jeter toujours des fleurs, parce que eloko ya malamu esenga fo bacoup de fleurs mpo esala mpe bien. Bato basungaka ya bango mpo ani te, biso mpe tosunga ya biso. Donc abonnez-vous très massivement. Nayebi ke boyebi historien pa Karine Mado azangaka te. Ya na appel moko te nazwa ya Karine na boya ezala te, ayebi ndeko na nga. Donc bayetu balingaka nga, merci beaucoup. Mbote ebele na Franklin Mabusi, Allemand Noir, Sami Lokulibona, Mame Kachaka, Serge Mayola, le petit Matona, Salon Matona na Bruxelles wana na Belgique, na Matonge. Napesi mbote na Niclette Moyonda de moi, alobi mabanga azoyokaka te, mais je crois cette fois-ci na Karine Yamado oyoka. Napesi mbote na mama Solange Kabalo Nsunda de moi, donc loin des yeux, près du cœur. Napesi mbote na vie na ngai Serge Mayola Distance, nalobaki vie na ngai Franklin Mabusi Almana Motema Beti Mabusi. Napesi mbote na papa José Prenda et puis na vie na ngai Kesmos Eongo et puis papa Vena Ig Mbouyi la Crosse aux États-Unis, maître Ig na Suisse. Donc ils sont tellement nombreux. Donc voilà, papa pasteur Massamba César et puis Avelin Kanga ya Vicky Kiala, toujours motema mama Claudine Lokumu, vie na nga Guy Bondonga, motema Nadine Bondonga, vraiment loin des yeux, près du cœur. Donc mama Titi Bola, Nzambe apambola, mpe bonne guérison. Napesi mpe so babonne guérison na ndeko na nga Diana. Vraiment Nzambe nalola aza malade. A consoler famille, nayebi ke Nzambe E nanga natuna akoya. Question mo, ça fait trop mal ya komona ke toza na kati ya groupe WhatsApp mpona kosunga ndeko na biso, mais il y a des gens oyo bazobimisa makambo oyo eza na kati ya groupe WhatsApp, babimisi yango libanda mpo bake kotia na bapage YouTube na bango, bapage na bango ya bafacebook. Je sais pas pourquoi et on est vraiment très en colère à par rapport ya moto oyo abimisaki facture wana. E lelo na ntongo na groupe ebardaki makasi, on n'était pas contente par rapport ya makambo oyo. Eza ke toza bacomédien, oui, toza public, mais tokosala eloko moko boye mpe te, batama mpe bato bacomprendre te, foka nyonso ebima libanda. En tout cas vraiment on est pas contente et tout, et tolobeli yango vraiment. Par là okopesa baninga na biso bacomédien nini conseil mo très rapide, parce que kuna groupe na biso toza tozaka bacomédien, tobaki peut-être bata poto bakotaka na bagroupe et tout, bakobimisa. Ça, c'est la mais kinoiserie. Là tozaka biso na biso bata Eh, moi, ce que je bacomédien. pense, ce que je peux dire, ça, c'est la kinoiserie. Orgueil ne paye pas. Tant que c'est bamono extra. Ndeko asouffrir eza ndeko aza na mbeto. Yo oza ndako nozolia fufu. Aide na yo epesi ye coup de pouce, mais yango te esali ke ye atelema mbala mo directement. En faisant des coups de pouce nde esalaki ye na prière epa Nzambe. Pourquoi yo kozwa makambo oyo ezali en coulisse ya secret okobimisa ngo? Tomonaki honorable moko, je me rappelle, je sais pas so nakotanga kombo de, abimisaka makambo ya secret, akotaka prison Makala. Comprendre? Donc eza makambo mosusu, faut topesa yango mpe bapunition. Mutu mo basali acte bongo, ntango borepere ye, bokobenge nanu te, akotourne te, afanda nanu ata après 2 mois, ça peut aller. Ata après 2 mois, ça peut aller, parce que boye ça fait pas du bien. Biso toza na souci ya moningo aza pasi, aza na pasi ya maladi, tokangisa pour ke ye azala bien, tosambela mpo Nzambe atombola ye. Par après yo mutu moko be ozwaka baconversation wana otyango na non, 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 ça c'est conservable. Oyo lobata vie na biso Mobutu alobi c'est les conservables. Voilà, tokondimela oka bongo te, franchement. Merci, merci beaucoup et merci vraiment na baboni na biso. Merci parce que bolandaki biso. Merci na papa Bossé andimaki vraiment invitation na biso vraiment journée ya lelo. Donc merci à vous. Merci pour bozala wana, vraiment bovandi bozolanda biso na bokebi nyonso. Bo commenter, bobenga papa Bossé s'il s'agit ya koconsoler ye pe na bapele na bino, ekosala biso vraiment bien. Mama, wana Makasi. osenga Apesa biso sikoyo mpe fuma sango numéro. ke Karine Amado apesaki biso, apesaki te, mais biso faut topesa mpe numéro. Pas de problème. Na Problème bayebanso te. Baza na besoin bose conseil, apport na yo eza mpe bien. Plus 243 89 71 983, plus 243 89 71 983. Ça, c'est pour WhatsApp, donc je ne fais que utiliser WhatsApp. Donc, D'accord, merci beaucoup. Numéro ya papa Bossé yango wana. Soki vraiment oza na mposa obenga ye, osola na ye, oyoka ye moko mpe aexplike histoire ne akola na mpasi makasi, choc ya makasi, ça fait trop mal, mais toza na choix te, parce que soki oza étoile, bitumba ezalaka kaka na vie ya moto. Eloko moko nga na koloba ke babundisaka kaka eloko oyo ozala malamu. Soki okozala no malamu te, bakotikala kobundisa yo jamais. Parce que bazalaka ba étoile, yango fallait baleka. Et merci beaucoup à les abeilles, je vous dis vraiment merci beaucoup et bo continuer toujours kolike ba vidéo na biso. Et merci beaucoup na bato nyonso baza na nsima, derrière caméra, Francis Temaka aza mosendi, yango azosala biso makambo. Mposo azalaki moto aza civilisé, anga asala biso makambo te. Ta makambo azosala biso, tozosala video ya kaka bafoto, telefone elobaka. Est ce que ezalaka vraiment ata bino moko? Donc merci beaucoup à Gloire Ngoma Moto Fatro qui était derrière la caméra. Soki image ebimaki kitoko makasi boye, ezalaki parce que ye nde azalaki wana. Malgré toza na courant te, mais tozobundana, image ebima quand même kitoko makasi. Donc merci beaucoup à Rolls, Maître Satana. Donc tala kaka ye. Donc soki nabimi gukano, donc Rolls azalaka wana mpona kocorriger mama. Oloba ye mabe, eloba bien mama, la prochaine fois koloba boye te, à la prochaine fois boye te. Donc merci beaucoup et merci na bino nyonso, je vous aime beaucoup, les abeilles. Donc merci à vous et à famille libota batikeli biso bino. Donc toza wana, tozo continue toujours kosala mosala. Merci, bisous, bonjour, bonsoir, toretrouve na émission mosusu. Bisous.